Jilibakuli nzenga ya kulanda sangwa lukota ya ningala otufunguli ya nguna kupisa mnote. Nganzela ya bilembo ya bongoko bie bankumu ya mboka bapesa kina tatamu konze kolo. Ya solo bangiko talisate Felix Antoine Chiseke di Chilombo. Akweba wana na kolonga bitumba bie badongolo miso bazaliko bundisa ekolo Kongo Demokratike. Flore Mbenga apesi biso bola iwa sango. Toyo kalukole. Utala ndenge makambezari kukendele loka tine kolo Kongo Demokratike. Moto ya kotika na sima azalite bankumu ya mboka bayo bakonzi ya mabele bankoko bapese epai na bango bakendaki epai ya nkumu monene ya mboka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpona kopesa ye mpifo na tina te aye bakobunda pe kolonga liboso ya banguna ya Congo. Yoka lokole ya solo awa bankumu ya mboka bakoti makambo oyo tokanisi tenzele ya kolonga République démocratique du Congo ezalite Zambi biso totumuli moto te kasi batu ya mitema ya mabe de bazele kulukila mboka na biso makambo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasa mosusu bandeko balandwe bate mikano miye ekolo Amerika pe Union Européenne ezali bongo kozwa likolo ekolo Congo Démocratique ya solo ezali kotalisa te bandeko baye bazali bongo sima ya Paul Kagame pona kobundisa ekolo Congo Démocratique talatina bapandisango ya lokole ya Congo bamekina ino komanyola na tina likamboli na Florimbenga Amanuel po ya binoto ka lokole. Bato ya mokili balobate la loi du plus fort est toujours la meilleure. Tokanesi yango mpona kolobela makambo maye, mazali koleka lelo na mboka na biso. Esili koyebana na mokili mobimba te Paul Kagame, azali moto oyo azali kotia mobulu sima ya M23 na tina te Congo Démocratique, ezala na kimya te. Sima ya Paul Kagame, tozali na communauté internationale, oyo ezali ntango iso koperisa moto sima ya Paul Kagame mpona kobundisa ekolo na biso. Esuki wana te, ekolo Amerika elongo na lisanga ya Union Européenne balingi lisusu kopesa biso mitindo ya makasi oyo ezali kolakisa solo te bazali nsima ya Paul Kagame. Mpona communauté internationale, République démocratique du Congo ekoki kokota na etumba na ekolo Rwanda te. Mobulu moye mozali kosalema omonyere mwa ekolo Congo Démocratique mokosuka na nzela ya masolo RDC. Toko kiko sera bibemba no tope akor ne kolo rusite. Toko kiko tonga efelo tope mir pona kokabula Congo Démocratique ne kolo Rwanda te. Esenge ne kolo Congo Démocratique, kopesa mabere ne kolo Rwanda, pe kokoti sababanya mulenge na bisika binso ya bokonzikati ne kolo Congo. Makambo nyonso bango balobi, elakisi polele te ekolo Amerika pe Union Européenne, bazali penza na limemia ata mokete po nekolo na biso. Talantina tata mokonzi wekolo, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, asengeli kola kisana bangote, uta mobu ya nkoto mokon kama libwa na tuku motoba tope 1960, Congo Démocratique esilaka kozwa bonsomi, pe ekolo mosuse koki kokonza biso na lomate. Nanzile ya bonsomi tozali na yango, toko kiko sila bibemba na tope akor, na ekolo nyonso oyo toyokana na yango mpona kosunga Congo Démocratique. Moto ya kolakisa biso nzela mpona yango azali te. Ngonga ekoki mpona biso bana ya Congo Démocratique kolakisa na mokili mobimba te République Démocratique du Congo ezali moko pe moto ya kokabula mboka oyo azali te. Tobatela bomoko pe lisanga Zambi singamisa tosoki esangani esika moko ekatanaka noki te. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana lisanga ya bamama ebengami bandeko balandi tokene na ngambo ya lisanga ya Matisse Excellence ekokambe makala mwana mboka
Claude Abenge ya pona kopisa mnote bana mboka ya lisangalina bazali bongo na malakisi ya mikolomi bale ma ya mafungumaki mokoloma lelo na kati ya lupango ya ministeri ya interior uta komune ya lingwa la ipe wapi bazali ko talisa tope ko lakisa na bandiko basi lolenge nini basingili ko salamu salamu wa bango malamu na bisika na bango ya mosala Leticia Basingo pe dedi mujinga bapesi biso bolai wa sango toyo kalukoli. Lisanga ya ba mama ebengami na kombo ya Matisse Excellence eye kokambe makana mama Claude Abengeya atoma bazali bongo na malakisi ya mikolo mibale na ebandaki uto mokolo malelo ya tuku mibale na mwambe ya sanza etozali na yango ekosila mokolo malobi kobanda na ngonga o ezali ya 10h30 kinongonga ya 14h30 malakisi mango mazali kopesama uto lopango ya ministère intérieur ezomi na komine ya Lingwala. Tina malakisi mango ezali mpuya kolakisa na mwasi lolenge kani akoki kosala mosala oesika ya ye ya mosala pe bisalo nini akoki kosala yango mpuya kobuta lisusu olikolo mpuya kokokisa o ezali bampusa na ye kasi mpuya mokolo mwalelo bosimba ete mate yango malakisa maki epa ya mama Benedicte Chasa Kabadukwila, mpe metre nyota losanganya. Na boe malakisi yango maleka ki malamu mingi penza. Talatina ba mama ba ibazoma ki oesika ena. Batuna ki mituna mandenge na ndenge. Pe na suka na yango bazanga kite kobeta lokole na lolenge loye. Yo kandenge ba beta ki lokole. Singo na biso Isaac formation lelo na ko ba molule leki lelo ezala ki reçu. Les femmes se sont vraiment retrouvées. C'est pourquoi singo na zo sa que todo to en fait on a appris de choses nouvelles en fait. To ye koni makambo sika to tabala ki si biso que moi si azaka na créativité. Moi si azam to ko se sous-estimer. Moi si elle doit s'élever et faire quelque chose malgré le chômage. Nzokande na suka ya maso yemoko mama Claude Abengeya azangisa kite kotondola na lolenge loye yokande ya lobaki biso ba mama toyeba ko se prendre en charge lokola to ko se prendre en charge lokola makambo etali biso ba mama biso mo ba mama to ko simbango tozali ko senga na ba mama ebele ke boya kana ba formation neti formation to sali lelo ba mama ba expliquer biso ke ba mama mususu ataba okena mbeba Tolzong sabango nanzela mabongisi, nanzela ba formation. Ba mame bele ba kote pate pa susute, ne ba kote pate pa wana e kozala susute, toko kende libo somer. Ya solo penza makanisi maye mama Claude Abenge ya azali na yango ezali makanisi ya kopesa maboko na tina ete mwasi alika bongo kozwa parite azali koluka na 50-50 bosimba ete moderation evanda ki epa ya mama Princilia Kabasele lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi totikala na ngambo ya lisanga ya Matisse Excellence pona kopse mote na nzela ya masolo ma ebazalaki na yango ba mama bazanga kite kolobela elenge mwasi oyo kombo na ye sili kopanzama na kati ya ba réseaux sociaux e bazali kobenga mikolomi 15,000 francs Leticia Basingo apesi biso bole bwa sango to kalokoli sio libako eli ebazalaki na yango ya malakisi ya mikolomi bale ba mama ya Matisse Excellence ena ebandaki bongo mokolo malelo pe kosuka mokolo malo bi utolo pango ya ministère intérieur utona commune Lingwala na kati ya likita yango lokola ba mama bazangisa kite kolobelele elonge mwasi ona kombo na ye ekomisika 15,000 francs te ya ba réseaux sociaux lokola ba mama bazangisa kite kopesa makanisi mabango lolenge kani ya kopesa mate ya nelenge mwasi topi bilenge basi basusu ba bazali kokutana na makama lolenge loye pe lolenge kani ya kobinisa bango na kati na yango na boyo kaboko ba mama ndenga beta kilokule pola ba mama juriste totie point moko sire loko moko zo le kanal likolo na ba réseaux sociaux biso to debattre eloko mwasi azo sambwa na réseaux sociaux biso na kati ya excellence to debattre point yango pe to ressortir ke tokotika basi oyo bazo mitakaliser bango te toko soutenir bango parce que c'est encore une violence faite à la femme. Bazo lembisa biso soko excelé ba mitakalize yo ba tie 15,000 francs. Nous les femmes nous disons non. Toboyango
pona tozonga sima lokwa biso tozo prôner excellence na mama la biso benedict o ambalé biso alaxi biso point mi balé o ezali excellence ko bongisa pe diligence ko sale loko na lombango toza la rapide poto excellé na sima maître nyota lo sanganya loko la maître avocate azanga kite ko tondola na lolenge loye yo ka ndenga lobaki. C'est vrai, il y a des droits pour la femme, il y a des droits qu'on est en train de militer, mais ça a été déjà un combat au biso toujours continuer. Bande qu'on a biso à Liboso, bah mon sac est déjà pas, et nous on est en train de suivre oh déjà bah mon bas bah salagi. Mais bah éducation à biso le cola bah bantu toki ko bungi sa angote. Éducation à la base, maman atta tous dans la bureau, tous zongi dans d'ako, il faut que luka koye bah bal batika agi ndengeni. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango ya bapulusu bandiko balan bwebate commissaire divisionnaire adjoint ya bapulusu yenguma makoni Kinshasa mwana mboka Blaise Kilimbalimba akobaki na kotalisa te enguma makoni Kinshasa ezali bongo kolandela matope ezali placé sous surveillance ya ba drone pona kopesa makoki na bapulusu ko sala musala mu bango malamu ezala na butu tope na moito kalokole na bilibie. Na litomba ya koluka kosili sa incivisme na kati nguma makondi Kinshasa pe lisusu kolandela na boke bisoki ya solo bakumbi tukutuku bazali kotosa mokano mwe bakatela kibango ya kopekisa bango kokota na kati ya komini ya Gombete boye bate commissaire divisionnaire adjoint ya la police nguma makondi Kinshasa mwana mboka Blaise Kilimbalimba akobaki na kotalisa liboso ya bana mboka te na ngambo na bango bazali kokoba na kobakisa tope ko renforcer mesure ndenge na ndenge pona likambo etali botosi ya nzela wapi pai akobaki na kotalisa te basili kozwa mokano ya kotelemisa na nzela iso enguma makondi Kinshasa drone eye kopesa na bango makoki ya koyeba pe kokanga bato banso bazali kotosa nzela te epai esusu boye bate mwana mboka Blaise Kilimbalimba akobaki na kotalisa likambo liango mokolo mo ya mercredi 27 mars 2024 lolenge nini bakokoba na kolandela makambo mango tope kotalisa mode ya fonctionnement ya bisale libiye basili kotelemisa mpona surveillance ya nzela lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika sango ya la pulusu mpona kobisa mnote boko ba mama ba bakosala kamosala tope ba femme entrepreneur babete ki lokole po ya kolamisa bandeko basi po ete bako babongo na kosala mosala lokola bango dedi mujinga pesi biso bolai bwa sango toyoka lokole boko ba mama baye bazali bongo ba entrepreneur babete ki lokole po na kotalisa to pe kotatola lolenge kani basalaka mosala na bango ya ko entrepreneuriat to pe kosala mosala moko po na koluka lolenge ya kobika yoka ndenge balimbolaki a femme entrepreneur na salaka na sala ba activité ya maroquinerie na créa kabasak neti o na zanango oyo na sala ngonga moko je donne aussi des formations les appena basak yo to bien en basak personnalisé mais basak to sala ngo na maputa na biso neti to za ba femme africaine yo sala ngo na ba maputa na biso so ngiba tia komo na yo batie kombo na odi kolobate ke loko na kokaka sala ngote ndenge mama lobaki biso lokete toza betoza na biloko moko caché na biso oyo soki o s'appliquer oye bakate loko o nzambe apesa ngai likabona nga boye soki na s'adapter na sala ngo facilement makambo sala eza ebele okoza na vente ya bilamba okoza na vente ya ba perruque okoza na vente ya ba ouais makala ba sac par exemple. Donc, l'idée est de faire un peu de temps et de les faire bien. Je suis dépassé la soixantaine. Mais, je veux me focaliser maintenant sur l'agriculture. Je suis surtout à se concentrer. Et je suis ça va. Alors, je suis conseillé à maman Moussousou de se décourager. Donc il n'y a pas d'âge pour entreprendre. La seule question c'est d'avoir la détermination de faire quelque chose.
lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi bwe bate mikolo miyene nguma makondi Kinshasa pona kozwa transport en commun et komi penza pasi talati na bapandi sangwa lokole ya Congo ba meki na yoko manyola na nzela ya Serafin Yonkai toka lokole. Soki ezana kokoso mususu oyo bana mboke ngumba mokonzi Kinshasa bazali kokutana na yango ezali likambo ya transport wapi bayimboka bakoma kotambola mingi na makolo lokola eleko ya antiquité oyo bakoko na biso bazalaka ba peuple nomade likola bakumbi mituka baye bazali komatisa talo ya transport ndenge balingi pe mutu akotuna bango azalaka te na mboka oyo leta azwami. Talo ya transport ya ngumba mokonzi Kinshasa eyebana kate. Lelo talo mususu, lobi pe talo mususu, na mboka ya Gentiny Ngobila Mbaka lokola mokambi ya ngumba mokonzi Kinshasa. Ya pasi lisusu ezali ete kompani oyo ekokaki kosunga bayi mboka lokola Transco. Lelo babisa Transco na nzela ekoma ya kolakisa musapi. Atako yambo ebunga na nzela ekomaki pe konyokola bayi mboka na oyo babengaka demi-terrain. Na masoma ye peple akosuka boni motopona kobima mikolo miye esengeli pe mwali benga ezala mwa mulai sokite akokoka kotambola mikolo miye nakati nguma mokonzi Kinshasa te ebele bayimboka basusu bakoma komituna bingunduka tope ba train urbain oyo ezalaka kosunga bana ya tango pe bana matete ekenda penza wapi lokola ekolo Congo démocratique mikolo mizali koya bakozwa bakambia bituka ya sika naboye esenge na bino bantoma ya bituka mingi penza ya nguma mkozi Kinshasa kotala pe kokanisa kopona mu bakambia malamu na tina ite nguma mkozi Kinshasa eko kakolata elamba ya sika lokola ndenge babandaka kobenga yango Kinshasa ya label Kinshasa iza kukufa transport pasi nyonso pasi naboye bino bakambia sika oyo bantoma bakopona bozali pena nyongo ya kozongisa Kinshasa lokola tango izalaka Kinshasa Leopoldville kasi lelo komi kopesa pasi bana mboka bakoma kobenga Kinshasa mboka bana na bana nzoka nde ndako oyo bakambi bazalaka te ndako oyo izalaka bana na bana eloka malonga ibimaka kuna te botale nguba mkonzi Kinshasa malamu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi tokine na ngambo yetuka ya Okatanga pona kotatisa na bino lolenge mosali na nzambe moko alukaki kosekwisa mwana na malita kasi alonga kiteli kambo lyango libandaki boni boni Flori Benga apesi biso bolai bwa sango toka lokole esalemi ne ngumba Lubumbashi na province ya Okatanga mosali ya nzambe moko ya Eglise de Reveil asurula kina baboti oyo bazali bandimi kati na eglise na ye bona kosala miracle ya kokamwa oyo kopanza sango na ye na province ya Okatanga pe na République démocratique du Congo. Mosali ya nzambe oyo ayebisaki na baboti bapesa dose ya drogue na mwana na bango ya bebe pe na sima bapanza sango ke mwana kufi bongo tango bakokoma na cimetière baba kunda mwana mosali ya nzambe akobondela pe mwana kosekwa na tembete lokumu ya mosali ya nzambe ekopalanga na bipai binso ndenge bayokanaki ndenge baboti basalaki bapesi mwana drogue mwana lala pongi baboti babandi kolela mwana kufi mwana tikibiso sangwe pandane na mboka bato baye pona kolelisa libota ngongele kaki bamemi mwana na cimetière ndenge bilile zali kolakisa bakoma na cimetière moto na nzambe akoma abanda mabondeli yondo kurubashika ba mwana alamukate pasteur amatisi mabondeli mwana zola mukate alobi ya boye alokota mwana na cercueil amema mwana na nzoto ndenge bozali komona mwana azali kolamukate dose ya drogue bapesa ki mwana elekaki age na kilo ya mwana esilaki komema mwana na liwa mama ya mwana kanga motema lobite mwana nanga kokende boyete abimisa secret epa ya la police baya na lombango balokota moto na nzambe pe baboti ya mwana likolo ya miracle ya lokuta
ya solo e komama kati na Bible ete ba oyo ba kondima na kombo na Kristo ba kosala bilembo na bikamwa kasi ya konegosye ya boye na Bible ezrakate kolo ya buzoba baboti babungisi mwana na bango ete ya peyo lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana ya solo bandiko balandi to sukisa sang mokolo mwalelo na